États-Unis et PCI et Tumbuna raffinerie Alain Goetz n'a pas compagnie na yango pour na houlou et zwa kanabisika bitumba bizali. Alain Goetz n'a pas compagnie na yango basumba ka houlou et bima kanabisika bisimbama na mangomba ya basimba minduki baye bazali na bitumba na ikolo Congo démocratique et l'ubina liébisi département d'État. A ONG yamboka pe ya libanda tukumotoba na mibale ba kebisi ete mapuna mima 2023 na ikolo Congo démocratique masala mama B. Basengi mbula matari parlement pe bato banso ko sala makasi pona kopesa makoki na misala mya mapona miseni. Bakelimibe ko basa tue etuka ya Kwilu na bato basusu banei bakufa kilobi na bozindi ya motuka ezalaki komema bango na ebale na gbagba mai ndombe. Bazalaki ko kende na Kinshasa pona masolo malifuta na bango moto moko abiki samaki. Ekolo Congo démocratique ezongeli sika makoki manso mapesa maka na compagnie Ventura ya Dan Gertler pona makele pe petrole. Ngambo mibale bakutana kilisuso mokolo mwa mibale na Palais du Peuple na Kinshasa pona kokokisa bozongisami ya makoki mango.